peut-être Liban, même si il y a Liban, il y a Calais, il y a l'éloté. Mais alors, à Seki. Tu continues comme ça, la misala, la biso, il y a Bounzambé. Ngaï, il y a tous les week-ends, il y a à Paris, pour que ça, vraiment, des fois, l'argent, je gaspille vraiment de l'argent pour que nous puissions faire la tata Gimbango et aller ma cambo et à Tindanga. Tous les week-ends, à Kitara Paris, qu'on s'en mis à la tata Gimbango, Batbakoya, Borosa, Lissa, Batbakoya. Donc ma cambo et belle, tout ça, ma cambo tata Gimbango. Malgré, tout ça, on attend que tu aies money, tout ça, on attend que tu aies internet parce que ça reste du niveau spirituel, donc on ne peut pas tout exposer. Tata Gimbango, il y a un peu de droit, il y a un peu de misala, il y a. Il y a qui long. Voilà si na longue déjà pas maman philo. Na longue pas maman philo. Baye ko pesa droit ko sala ki longo poto kotne misala na MPV. Na ko kuta na na ba papa claver. Ya ba église ya trois moyo. To sala pe misala ensemble. Kaka na bumwa na mukiwa na ka to sala misala ka voilà. Ti to ko sala ki longo. Ki longo to ko sala za ki na Saint-Denis. À la gare à Saint-Denis, à Sobokiti, à l'époque où il y avait l'église Charisme. Bato, baby, église Charisme, boy, bongo, bisous, l'icolo. Donc, ça, l'église Charisme, bato, vraiment, bazo, ou ta Belgique, bazo, bato, ba maladie. Bato, maladie, bazo, tout au sali, ça, bato, maladie. Dernière, mouton maladie, tout sali, ça, gézalaka, maman Monia, Zarana, Belgique, Azali, les qui a moi si à King Kester, maman Monia en Belgique, les qui a moi si à King Kester, maman Monia a un cancer Yasuka. Donc, cancer Yasuka, vraiment, Yasuka, donc il n'y avait plus rien à faire. Si vous avez un peu de temps, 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 vous avez bah le à l'époque, j'étais à Lille, dimanche, on a Kendaga Paris, et Nazaka na. Nazaki na Lille na dimanche on a kenda kité to ba bazale kuna ki maman na maman Yvette bazale kuna na kilongo na Saint-Denis ba bengi ngai babi papa to yambi mutu boye maladi boye mbava ta etan na ye ezali critique mon comme pas possible ngabi moi je suis pas mon royal ezate mais bo benga maman Nzuzi ba bengi maman Nzuzi pe ba ke kuna donc ba lala une semaine na kilongo po na tina ya maladi ya mama wana ndenge ba yila kiye mama na ba yaki na ye azaye ko lobate donc vraiment neta souki na mutu ezalite donc pas possible comme donc bandeko ezaki somo e unga na sali quelques jours après na ke na Paris na ke ko mona likambo na misu. Donc nga mona na lobi pe na basali bazala kuna donc au côté yo moko du dotobi o ba meme libiso ya ebembe po basimbisa biso toucho nini mais bon comme Kimbangu il se manifeste donc Kimbangu ce n'est pas n'importe qui comme Kimbangu se manifeste Kimbangu abibo bangate bazwa ki ba mamana basali limba mai ba mai ndezo saka ba mai na mabele basali ba mai biloko zake ko sala basali parce que na bi makamnyo tu makamba ko lobate na ba direct ba sali maman na zo sokola to continuer to koti vraiment kinkumbi ya solo parce que il fallait maman wana abika vraiment na maladie wana ça j'oublierai jamais maman Monia alia kate botchaki ka ba maya mukema ya nkamba mukemke na munoko maya nkamba mukemke na munoko mais muta alobarata la ka donc to tcha même betu na katikati ya kilongo parce que ici ko botchi sika nini Kikumbi. Sambila, kikumbi. Tokomi, j'en pense à la mode, samedi, maman Mounia, à Mungo, on est fonga, mais Mouki, à l'obi, à l'ingolia grec. Ah! Obi, malgré la kimpe, venga, mon sou, dans une douce, nabi, maman, on sou, nengenini, à senga grec, na l'obi, ce qu'on a maman, il fait, maman, obi, l'oka sou, kata, au senga, biso, do bandeko. Mama ok ngai nabi ok yo muta obimisa mbongo tenga na obimisa mbongo na kosombele grec na zupe na kitin a lobi pe a rolia grec batia mayonnaise ainsi de suite batia na ke na zui mama monia ye na grec mama monia pe to tiwana
allié grec, oh non, le balabu, le bandego. Et donc, ma caramoli, moi, j'ai tellement merveilleux. Yon a le baka, ming balobara ma kamboko, comme un bazan à beaucoup côté. Yon a le bitch, gana célèbre, ma témoignage, et nom de rosa, la bino ming. Maman mon allié, allié grec, a sengi pe maï, a meli maï, ma kambo, non, mon nom bizarre. C'était samedi, ou j'ai dû samedi, quelque chose comme ça. Bande konangaï, maman mon a télémi. Dans ma cambo, les gars sont toujours talentueux comme le roi Bazoba. Maman monia télémi. Bande ko si kanga na mona, au moins le mouton déjà cancer et l'ongoli sucre, sur le sucre bande au bout, et comme on a pas trop au moins sauce à outre au bout à moi na sika. Ne ba poil ou en est salamaka. Na moni ba poil les bandits au bout à la moutou ya maman. Donc ma cambo les gars en deux jours ma cambo les gars, au bout à mon arago, au tolo banaki Congo, bimangu, qui mon amé soit solo solo. Maman mon souki et bandi poil et bandi robimaye, maman mon a télémi, a komi koloba, nous autres juillet moi, ma kasi, gabi wao. Toto talaka abuena misu. Toto talaka abuena misu. Maman mon a komi kotele, ma komi kosokola ye moko, ma bisou toto sale ba ma yenenge to salaka, yake yake a sokoli, ba sale ma yake yake a sokoli, ba sale ma yake a sokoli. Tito comme dimanche. Dimanche, tout le monde a dit maman, mon balade, c'est bilan, parce que tu as débarrassé, qui longo pour battre bazoya, tu as débarrassé, qui longo, tu as bongisi. Maman, mon balade, bilan, bande, qu'on n'est pas bazaki. Moi, donc, bande, qu'on n'est pas de route à Belgique, je suis à Paris, bakoya. Allez. Maman, mon alati, qui longo, bande, gande, tu bandaka, qui longo, tu koti na. Nanini na molako tokoti na molako poto bongama tokoti na molako to bongami papa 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 pa poto kota na molako poto zo amanguya parce que makamoli mo batu bakoyila bino andenge na ndenge batu bakoyo ko meka bino soki pe bomona ka solo soki bo biku la ka solo donc il faut toujours se préparer on ne sait jamais tu vas dormir hein. Ok, d'accord. Bon, bah, baby, papa, bon, bah, qu'est-ce que vous avez dit? Voilà comment j'ai éduqué mes enfants. Bah, ça, on a besoin d'un petit peu de l'axe. Bon, oh, Kimbang. Bah, yébi, bah, semble à Tata Kimbang, bah, longo. Ils savent, j'ai préparé mes enfants. Nanda, on a un peu de temps, bah, photo, bah, longo, on a tous les alliés dans l'axe. Bino, on a 4 live. Dimanche, maman, mon, y a dimanche, y a un peu de bon ami. Oh, maman, mon, y a un peu de bandit, y a un zembo, y a un peu de tchakaka. Oh, ya, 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 y a un zembo qui est long, pa, pa, pa. Donc, mon, t'as un mot, limo, t'as un mot, maman, mon, y a tellement. Mon limo, oh, y a un limo, limo, boro kangele sikanin, boro simbele sikanin. Donc, bisom, quoi, na dimanche, y a un salaire à misalate. Maman, na sali misala. Donc, mon, t'as un peu de sali si dimanche. Yem ta sali misala un peu venyonso. Ko lo bako bikula, ko mona ko lo bako bikula. Toka mwa mama monya, bande ko lelo o baibisenga mukono ko mona mama monya. Na ko kima po babia akoma tale bakata. Tango makambwana nyo sili. Dimanche bande ko musala ya kimpeva boko ko musala jete foza na peme. Dimanche, il faut se goyo mon limo, tant ban de koné ba lobi ke ah vraiment ba moni makambo ni changement to pe sa moni era le quoi ba pe si voilà bo continuer ko sala bo etan bozo songa ndaku bo sala boye bo sala boye bo sala boye to pe si pe makambo ne bo sala la biloko o ba rotia na ndaku ainsi de suite voilà to pe ba détail biloko te po to boye bato ba lo ba pam pam bo pe sa bon ki pelekis si ko ton ka bali ba kené mbalmo ko mon limo pou. Il faut pas que nous bisons mon confort que nous tiquons sous sous. Donc ben des coups longues Paris, ti Bruxelles. Pour la nindo, Tata Kimbang a d'abord dicté bisons Makambu. Ah j'adore Tata Kimbang parce que Tata Kimbang est chèque et pas nezaté. Tata Kimbang a dit bon que nous tiquons. Tata Kimbang a dit bon que nous tiquons. A cause on a eu mon côté bino va s'alignon surtout pour que nous tiquons. Ben des coups. Tozui maman monia. Boutou, biso wana. Bango mtu ba voiture na bango ba zubiso, voilà.
Boutou, boutou, direction Bruxelles, Paris, Frondine, papa, papa, péage, toke, ti Bruxelles. Bande koto, komi peto, matipe, nanda kuna bango. Pouna ou n'a tel sebno, mounene, atata kimbango. To komi peto, nanda kuna bango, suko yo, to sonne nenge d'arbo, sonne peto, mati, a sanser, to, suko mbala, moko tan, kaka ba fongoli, pso portu, batu ba lingi, ba kota, ndeko, bande kona ngayi, Kimbanga balusanga ilokola ki paka paka. Kimbanga balusanga lokola ki paka paka po soki abalusanga lokola ki paka paka te tanka batu balinga bakota na kati ndako wana esika to linga to zo échec. E balusinga lokola ki paka paka puna kemba no puna bloquer porte basali bakota te. Na molimo e bloquer basali botika libanda. Botika libanda muta okota na ndako ona na zate. Mama monia Zala na sima basali, kuna basali bote epe na katikati azala, mouta wakota nda kwe zate. Bo fongon, bo, akor, to bloke na porti, nga moli mousko e koti singa inakati ya, nakati ya nda kuya, nanda kwa ngopo na ibagi penda kwa zi ambali, bo sobe na kome sika yango. Moli mouwe koti singa yi. E seke merve vek tata kimbangu, memba mur, oya banda ku nyon sotu elimwe. Ba mur nyon sotu nakata nda kwa ane elimwe. Donc na zoko mona a travers ba mur. Nabina dans mon limo bandeko parce que tant que toujours à mon limo makambotika la rabiso malgré que makamusu e ko limo abato ko rappeler yo mais makamusu sou etika la rabiso 1 2 3 troisième chambre 4e chambre ya sima ko ko ba fond lui porte na mon couloir ba chambre eza kuna bo ka ande banda ka Belgique ezalaka dans mon limo tant que zo ko ba chambre ya suka Bana bazali wana baba ndako bima moko moko. Pona nini tata kimbanga lingaki to koma na kati ya ndako wana po totoyo ba source ya maladi oyo ezwaki mama wana bande kona ngai. Bana babima. Donc bazaki au moins plus bana bana je crois que sont bazaki vacances je ne sais même plus. Bana bazo bima. Soki mwana moko bimi aleki. Mwana moko don nazo leksa bongo leka. Leka. Et comme il n'y a pas de maman moko boye, donc une jeune maman, une fille, pouh! Tata Kimbango Sukoyo, a magnifique, tellement Tata Kimbango, ma kambo qui me paye, ma kambo, elle a des chocs, il y a courant moko boye, je ne sais pas comment expliquer. Donc, ce qui m'a dit, c'est que un mois on a bim poum ba moko il faut être préparé ba moko pou nguya c'est ton tellement nguya c'est ton disamina yo makambo nyon soto zo koloba moto a télé mili boso no ba moko o dominé ba moko donc moi écoute ami kosa li sous ses alités mwana ozali kambuna mwana abandeko abandi koloba makambo. Donc, quand on a un gouya, il y a tellement. Parce que, moutou, à mon aka, un gouya, à moutou. On dirait que si on a un moutou, on a un moutou, on a un moutou, on a un bilembo. Si on a un moutou, on a un moutou, on a un bilembo. Si on a un moutou, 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 on a un moutou. Donc, on a un moutou, et si on a un moutou, on a rien qu'avec les yeux. Ce qui est total, c'est que les gens ne sont pas les gens qui sont. Donc, les gens ne sont pas les détails de ma caméra. Pou, Tolobis, moi, no obiso to to sali se to moni passa une semaine ba baliete. To nenge to yoko tika ye, so ki na sima na biso li, bo meki kakapa na ye, biso mto yoko kunda bino. To suki wana, to sali bi kila kile na biso, pou pou pou, to bim to, ba yoko zong sa biso. Ba ko futa biso pe mbongo te, paske misa ke mbongo te. So ki boko kanisle biso bino moko ma bozoa, bo me la koka bozoa, wana, me jamais to senga obo pe sa mbongo, jamais. Sa se misa la ki mbongo. Jamais to senga ka mbongo. Soko kabele biso mo kanisi biso o kanisi biso likambute to rozwana biso
Si quoi bande konanga ni ne lekaki to tiki mama monia nga wana pe pour bazu voiture, j'avais pas de voiture baké ba to bazo na Paris. Ba lobi yo akoza na Lille ba ko tikanga na Lille après ba on ba continuer sima. Si quoi yo tant on ga to komi na Lille pa nanga na Madeleine. Si quoi na lingi na kita mbala moko mama o musa ble ko accompagner habité papa ko kitate zelanga na kita na sambela na na liboso ya porte ya ya immeuble comme ça bon yo o kita sima. Nabi ok maman les problèmes ezate. Si quand tant que maman qui ressemble là, au lieu ressemble la porte, il y a immeuble, a se trompé la porte, a se trompé la porte à immeuble, à quoi ressemble la porte à immeuble mususu. Si quoi yo, nana remarqué nabi oh ce n'est pas grave bon, ressemble déjà c'est pas grave. Bah on peut bah matin la voiture bah kei. Bah kei si quoi yo. Bazongi pare ngabe na matina ndaku na ngai na fongoli pe porte donc tant nous avons compte na kati ndaku siko esika na ebaki ke parce que soki boko ko sala misala moli mo boy fo be baké soko za ko préparer yo bomo na mosale musu ka sa misala aké ko sala o ba ko ti veyo ba ko sala sa mutu azong na ndaku alali ya kufi parce que ba musu ala bien préparer té siko tant na kozongi na ndaku tant na koti ka na ndaku na pelisi minda. Na pelisi minda ya kuluwa na mbuka muke pou. Minda mbala mbuka sote pa e panzani. Na yebike. Esika na kendaki batu balandinga yi. Na yebi siko kwe. Esika na kendaki batu balandinga. Na koti na salon. Na pelisi kaka minda salon. Pou e beti kano. Na yebi ok. Makambo ezali awa. Na yebi te po nasa komone lo kote. Mais tata kimbangu na sai misana on na sala kana sala yango to sala yango ofele to singla yango mbongote ezansi nake batuba ndima ko malgré ça to zakana nzoto musunina mulimo nzoto musunina ko banga nzoto ko banga un peu mulimo donc voilà donc ko banga moka ngami sezate nabi tata kimbangu nzambe na nga tata kimbangu nzambe na nga iloko ni makamuni ezoko leka tata bon na jusqu'au mbetu mbetu la gueule on a bitika na na lala enfin na lala na na se poser na jusqu'à ce qu'on a se poser auto na poser ka mutu bena otala na ce qu'on na plafond mbala moko misu na nga ya mosune kufi pum misu moli mosu ke fongwami na ze komi soko mona makambo nyoso zoko leka na se na ngai nga na za mbetu na otala na plafond mais na za ko mona siko makambo nyoso zoko leka libanda. Moi, na oh, nga na kende ko kebisa. Oh, na kende ko kanga kuna. Alandi nga iti nandaku. Nanga ibandeko. Alandi nga iti nandaku. Na bengi bato pari nabi. Moi, na oh, to kende ko salisa. Azana kata. Azali banda. Siko, eloko nye le kaki. Moi, na natango alandaki nga itango mama iveti. A bosa na ki porti nanga ipa sa. Porta imebe nanga ipa. Abosa neke ko sambele na porte mususu mwana wana akena porte o bakenda ko sambela akoti kuna kanisike wana porte na mandeko makamu nyoso tozo ko leka na se ngana za ko mona yango nalo bana bana tefana bi mwana azana se atemi na makamu nyoso donc ezo detaye makamu nyoso donc babominga miso mususu ko nakomika ko mona donc miso nanga e komi ko mona makambu oyo mususu donc e komi ko mona donc e kota na dimension a molimo. Moi, na bande ko bo mwen tang botala ba film ba Harry Potter makambo ne za makambo ya molimo batu ba traversa ka mir ndengo wana bande ko mwana wana amati ngana zaki na deuxième étage mwana wana amati na premier étage bande ko a morning aité azokota na bandaku ya batu. Azo kota na bandaku ya batu. Donc, a koti na ndako ba. A omu na ngate. A mati. Azo kota. Bandeko. A traverse mir ya ndako. E kangama na imeble wana. E a koti ti na chambre na ngayi. Bandeko. Tango a koti na chambre na ngayi. Na ngayi. Mitu na biso e tuta na. Pou. Mwana na buaka mikuna bandeko. Na vanda. In semaine. Batik. Donc. Une semaine na vanda il y a vertige moi na ken musale ezate parce que bitumba malgré mon lit mon bitumba donc choc wone salakangai na vanda une semaine moi donc izungu zungu donc pas moyen
Benga ba bengi mwana na Belgique ba kebisi oh oui to landa ki po aye ko baby aye ko bimisa makambo donc voilà po susu ko bimisa makamba batu faut ko bonga makasi nguya tata kimbango dali makamba kimbango ngana baba tu na luka makamba kimbango te na luka makamba kimbango te mais ila kabiso ndenge ila kabiso ti ba dimension e komi koko mabande ko nangai. Voilà, na tie photo ya mama Mikala. Pardon, na fini bouton elongwe. Na tie photo ya mama Mikala. Mama Mikala kaka na makambo ya tata Kimbangu. Esika siko na komisiko ko mona ba mama Mikala ya bangote. Esika na komiko mona ba mama Mikala. Mama Mikala ko ya ko bimelanga na ndaku na ngai ako donc mama Mikala atambu sanga inkamba à un niveau comme pas possible. Je me suis promené avec mama Mikala na nkamba pourtant na za na poto hein. Tango na zo expliquer ba tu banzela zo ke na nkamba mais banzi oui hein na nkamba ya solo. Ba mama Mikala ba ko ya to ko solo la banini. Si na komi ko don bande ko komona komi don na komi ko mona bat o ngai to bande ko yoka kaka to ndo yoka bami don na komi ko mona ba mama Mikala wana makamu susu ya makambu ya ba secret na biso moye to lo bango vraiment exalité mama Mwilu libote ya tata Kimbangu ezui makambu to yebi ezwa nga na makamu na bango to yebite. Na vandi bo embalo mako po mama Mwilu abimi. Message ko apesa ki ngai ngana za muto libota na bangote. Je ne peux pas savoir makambo ezali makambo o babimisa na public to yebi. Mais o ya fond makambo ngai mwana ye bongo ezati parce que ya makambo na bango. Mama Mikala lobelinga pardon mama Mwilu a lobelinga na tongo na mukini na bengi na bi Abengi Yurek. Yurek mwana ya mama Marie Mwilu Kina. Mwana liboso ya papa Diangende ya mwasi. Nabi naza na posa na solona mama Mwilu. Ope sangai telephone. Oui, papa, Ruben, pas de problème. Mama Mwilu Kina ayebi ngayi parce que naza ki soko nazwi message na mwana do tiki la ye même ti na glise ya bazaka na Saint-Ouen, bazaki na Saint-Ouen. Tant que na Saint-Ouen, na avons un message, nous avons un message, Kimbangu, parce que ma avons un message, nous avons un message, nous avons un message, nous avons un message, nous avons un arrêtez, s'il vous plaît. Maman Mwilu a bimé lingayi, a lobé linga makambu, na bengi yurek, na zui maman Mwilu, na biseta boué. Maman Mwilu a été ton abim papa, makambu oyo. Moye yo oye bango ezate. Moye yo oye ba makambo ezate. Ata o mati, ata o kiti. O koka ki jamais koye ba makambo oyo. Donc, bande konanga yi. Tata Kimbangu wa zao yoko lo baba mama Mwilu. Na komi ko mona batu ebele. Na komi mona batu ebele. Ti ba papa mpadi, ba papa ntoko ba mbuta machua. Niveau à dimension molimo bandeko wana nanu bana obi tango to koma vie de famille obotu bana molimo kitaka parce que je ne suis plus concentré comme j'étais avant en fait un royal ndoko mona bana makeli donc je n'ai plus ce temps yako sala ka ba mbila mususu oto bandeko sana pona kaja iso to bandi me ka mususu oko fon le bemusu pe poso suki bokomi 3h du matin makambo no to vie à famille tellement écoti donc ma kambwana moye et comme au romona non parce que eza ma kambu ezali na yo au bano romona mais donc et vous avez mal sous tout parce que ma kambu voilà vie de famille demain cahier dans mon rotangle étape par étape bandeko baye ko pesa na ke na ko ke Kinshasa na 2000
2016 bayeko bia kangai ba pesingai nkau donc ba pesa ngo mutu nyoso tout nkau ba ba nkau ba yebi voilà donc quand ben akata ba dete ya makambute bayeko pesa nkau bayeko bia kangai bayeko light nga ba bilamba ya ko sala donc ya ko sala misala o ya bokoko bokoko fo ko sala fo ba bia kabino soki ba bia kiote enseigner non peut-être bêta no ba histoire mais ko kota na kata ya dimension ya monde mo li moté parce que eko me mona li wa okufi. Il faut pas payer ça, il y a autorisation pour que ça soit makambouana. Nengengai. Kao nanga, ça fait 3 ans na simba angote. Na simba angote, pour que simba ango pamba pamba te. Babilama, mousoua misala, tozo ba pesa biso. De fois, on relate une fois tous les 5 ans. Pour y'a bilo, on relate pamba pamba te. On croit peut-être na zon, ah, quand ba pesa nga tika na lata. Soki nous autres, on est dans le bon moment, et qu'on me mélanga makamoussous. Misala, bokoko. Ti. Neko vanda bandeko na vanda ngam kosu na ndako boy pou kaka moto batumi baseka ka mataka likolo ya koya ka tata wona nga tata wona yeba kete bandeko na mona ba makamoko so na hotali sabino esika nga ngende ko luka tata wona na vanda ka boy pou na mona tata moko bandeko c'est impressionnant tata moko bo abimeli ngai ndaku tata o tata wonda oyo ka bo moni o pa kula ka ba o ndo pa o pa kula ka ba putulu o ba tba seka ka o ba tba le ba ka ma o ba tba sa ka congolais c'est un peuple narrateur hein quand on va histoire ba somme tata wonda abimelanga ina ndaku bandeko tata wonda abimelanga ina ndaku tanga abimelanga ina ndaku na kombo eh? Na beta na internet pona iba tata wonda na beta na internet pona iba tata wonda na banana ko bloqué ba bazo ba le gaming pa oh la la peuple moko ba ya game pa vala vraiment bandeko pas possible. Soko ye pa nanga awa na live. O nda bwe pou tata wonda. Bimi ngayi tata wonda. Mouto nga lati bizar. Chokon bandeko. Ndo to te shwoye. Ki mona me. Makamu si to mona ki mona me so. Se. Eza somo pe. Soko espikon pa batu wa mouno kalokom tali boma. Tata wonda bima. Pou ngayi tata wonda. Ma letre. Letre ni nongo sopo pe sanga. Bandeko. Nazwa letre ya tata wonda. Na fongo la lettre benakati lettre ba comment ba comment en français pe nga ko na gata ba commencer en non ba comment en français pour na comprendre en facilement ba comment continuité ya tata kimbango bandeko mot pour mot na kata mukanda wana na lala kana but na lala ka soki na doko se binonde ko na la mukate continuité à tata kimbango na zoué mbalo obandeko pou mouton wa li mwen na lettre li mwen nga bi qu'est-ce qui se passe na bengi mama nga bita makambo na fongoli na bina luka non tata wonda esika na komi na lukati église ya tata wonda na lukati na koma tant nga soki na bandeko baka bilembo ezali bilembo ta ko vante bilembo te na komi pa tata wonda qu'on appelle la bilamba, il y a blanc, bleu, na jaune. Trois couleurs. Pour nous, ça, la misala, ba bia kinga li susu. Bandeko, bisika ni osuna kenda, kasoko dama kambu ya solo, abunzambe ya solo, ba bia ka anga kaka. Ba bia kanga au moins quatre fois. Ba bia kanga na niveau moko pas possible. Na zo ab autorisation ya tata wonda. Na zo autorisation ya... Il y a une église, il y a un peu de bandeko. Et ce que ça a mis, ce que ça a mis, il y a un coco, il y a un pungu tout l'endo. Ok, yes. Et si canyon sont ok, ne sont koutani, n'a pas qu'il y a un peu de solo, il y a un peu de bien.
Nga esika nyonso tuna tsaka makolo. Babiaka kangai. Babiaka kangai ba pesa nga bilamba ba ma sala kondye sala. Don ba biaki yo, don ba pesi yo autorisation ya ko sala misala. Don ba pesi yo autorisation ba pesi yo nguya ya ko sala misala ko biaka. Donc aux yeux autorisation et pas ya bato bazali ikolo na yo. Siko bota la makambu, donc bandeko, nazo ko abréger un peu vite pour parce que makambu ezé belé. Dernièrement na vandi na ngana télé. Pona ba mino bakamba bilembo za makambu ko bosaka na yango te. Na vandi na ndaku. Na vandi na ngai na ndaku. Na mona kaka téléphone na nga eleli. Moi si na nga témoin. Téléphone eleli ce ko muto azo benga na WhatsApp, mazo benga na appel vidéo nga numéro na ebe benga na appel vidéo na kati. Nga bino moi je réponds pas. Mon na ebe zo benga ka bon appel vidéo. Numéro nga bengi motema moko le bina yamba. Na yamba ka bona mona nini? Nkaka ne mwanda ntsemi azuli numero nanga wapi na yebite nkaka ne mwanda ntsemi abengi ngai nkaka ne mwanda ntsemi abengi ngai to solo li makambo me malheureusement je ne peux pas le dire nkaka ne mwanda ntsemi akufita za bomoi aza wana sido donc c'est le seul mot donc kaka ne mwanda ntsemi abengi ngai donc abengi ngai bandeko. Kaka ne mwana ntse mabengi ngai. J'étais même étonné na zangi maloba na bina na loba nini na loba nini na bi. Di boss na kanté ki j'étais ngai bo jeoni ni non. Kaka ne mwana ntse mi ye lubondo bazawa na bangoni otu bazo bande ko j'étais ba lobi na nga makambu ba tali singai na makambu o ezali na ngai ba lobelinga donc il m'a vraiment parlé comme oui hein. Ah, vous avez une vidéo en gros? Ah, madame, madame. Pardon, c'est bandé dans l'examen. Donc, vous avez une vidéo là. Donc, nous collons madame, vous avez une vidéo. Mon rêve, c'était de vous voir. Ah, ils ont mon honnêteté. De vous voir. Nous avons un malheur. Madame, vous avez une vidéo. Non, on tient mon corps, mais moi, on tient mon nom bien de ma caméra. Tout le monde a 4 et ça a 4. Pour les gens qui et je m'entends, mon logo la ngaï, n'a pas de mon nom, c'est ma robe, n'a pas de camounine. Ngaï nanou na sambela et pas na été, nanou na donc, je sais pas. Nkaka bengi ngayi, tozo sololi. Tosololi. Voilà. Parce que bilembo, ba oye ba yeba kongo kaka ba o bazana bilembo. Misala ya ba longo ba oye ba yeba kongo kaka ba o bazana bilembo. Ba témoignage zali ebele bandeko. Yango tanto, owe o lelo oyo, tango batu baza ko vweza tata kimbangu ezali donc ce n'est pas pour vous pona ko ngana lo baga jamais na mutu ke ndimela kimbangu jamais na lo bela ngo pa mutu parce que balo baga na mutu ndimela mutu soko lingo ye ba mutu kende meka oye ba mutu ngo azali ndenge nini. Kasi na yaka te kolo banabatu o kim o meka kimbao. Voilà un peu bande konangai. O yo tata kimbangu. Tata kimbangu ce n'est pas n'importe qui. Tata kimbangu ce n'est pas n'importe qui. Soko lingo kota na dimension na tata kimbangu o kokota yango. Mais makambo tata kimbangu et c'est vrai que kokota na dimension ça nous demande beaucoup de choses. Biki la paix et zabi sont mingi.
biki les alibi sont mingi. Nini. Kaka ya ki monsuni, oui, je peux te comprendre. Donc, ce qu'on a dit, c'est qu'on a monsuni, oui. Le banou makamba, qu'on a un niveau spirituel, bandeko. Faut qu'on a un peu de mouta pema. Un gangay aventurier. C'est que nzambe le lona boutoua le lona koko bomayo lobby au la moukite. Parce que moutou, batou, o bazana kati a réseaux sociaux, oyo. Ba poki ko fin gangay aventurier, mais yote, papa nangaye. Yo nanga to koli ensemble. Makamba bumpeve o mon angayi. O mon ingana bumpeve. Na epa ya papa Cyril. Donc tango yo rotia bandeko. Donc e choke nga ya ndeko. Tango yo Francis. Oui, non, oza ko seka, mais tango oza ko tia commentaire wana oza aventurier. Ba tu baza ko tala yo. Yo mouto ko yo ko lobake makambo. Mwana wana zo ko lobaza ko lobama makambo a solo. Parce que yo ozali mutu oyongana yo to tamboli na na mpeva longo pe omoni mpeve nenge esalaka non oui na na excuse na nga yo na vraiment na excuse yo non otin na excuse yo mais ndeko na nga Francis il faut pas koyaka surtout ozali mutu oyo ozali mutu ya bilembo ne viens pas ko jouer intéressant na niveau ya réseaux sociaux biso to sala to s'intéresser à kate po omoni ngai na papa Cyril omoni na papa Cyril ndengo sengi bolimbisi na limbisi yo balongo pe balimbisa biso nyonso kaka po ozali ndeko na nga vraiment ya donc ozali ndeko na nga kuti ya soki ya wapi ozali ma ndeko na ngai Maton, voilà bande konangai. Il faut to yeba. Donc tant que batuba zoya baza koloba makambo ya bokoko. Soki bozo koloba makambo koko na ndenge ya musuni, oui, boloba na bino. Mais mutu oya koloba makambo koko na ndenge ya molimo. Ezaja mutu oyo ay akomi na dimension ya molimo. Boko mona ye même kolata mini jeep pour ma genou na ye monana et koko mele kilo ya ko zwa même biloko o ezali kibo paya a tsango aba ki sali kolo na ye et koko mele kilo et koko mele kilo yona lobi tozana batu o baza ko lobela bokoko tozana batu oyo bazana bango ko loba makamu na bango a bokoko na niveau ya kimosuni mwana bakoko ko pekisa yango te lobano makamba bokoko na niveau ya kimosuni parce que peut-être comme na mode moko boye mutu nyonso lobela bokoko mais soki to lobito kota na niveau ya pratique na bokoko bozalite en fait parce que biso bato bokoko toza na rigueur moko pas possible des fois pour vendre pe boye molimo pe et lobino pe ko pe ko tika la 2 mois 3 mois yona mwasi nupe boza ko sangana te po kaka po nivou ya molimo e mata. Biloko ba misuni musu biso na boko kotolia ka angote. To makambo e boko ko, eza makambo moko, yona bana batu. Vous rigolez boyaka.